Yoka nga na kanda. Kanda nini? Nde naza wa janvier asali liste ya kari ake kotianga. Janvier. Janvier. Te. Oyebi ni kisi nzora. En vrai parce que nga na osala presse moko oyo eza écrite oyo etanga. Janvier ndenge azawa akoki kokoma kombo no te wana na kati. Te nakomaki mpenza. Ye nzoka aleka na ndako. Akomaki. Janvier janvier c'est tout à fait soki akomaki kombo ya normal po abandaki mpo okengela po heure yo mpo bando omata okota na chambre makambo ebando olekana. Mais ye akobombanga te ya petit na nga. Abomba ndeni. Mais yo olembolaka voila na ndenge osakana te. Y'avait te yoka bakombo nga natiaki bakombo omoni yaya nzora natiaki mpo nazalaki namonaki po ya nzora ya nzora ntongo ndo ya ndako nga amona ye te omonanga ekasi kasi kobima na ye ya solo nzora bozowanga nga na ndimi na nga nga na bima na nga na ye sikoyo ye nde fala atia kombo na nga te te misusu nabosanaki ozomona bamisusu babakisi moto napesaki liste bima na karina solo te nga ya solo. Internautes, nous sommes clébois.com, la chaîne d'actualité bien information, ensemble avec votre humble serviteur Prince Bakali. Comme vous le remarquez, il y a plein de gens ici. C'est le jour de notre frère, moi, votre humble serviteur Prince Bakali, l'espoir de la presse. Alors, il y a tant de confrères et consoeurs aussi qui sont présents ici en ces lieux pour célébrer, fêter ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse, parce que Prince a ajouté un an de plus dans ma vie, raison pour laquelle je suis ici pour fêter ensemble avec mes frères et sœurs et mes consoeurs aussi également, confrères. Merci à toi de la nation Tonton Mana, parce que grâce à toi, cette réception a eu lieu et puis c'est une réussite totale déjà. Vous aurez aussi des interventions des uns des autres. Je remercie infiniment de la nation Tonton Mana, patron de clébois.com, Pichu Mangaya Boss, Lady Herman Ampour. Merci également à toi, Berger Junior, coordonnateur adjoint de clébois.com, et René Abiri, mon frère René Abiri en présence. Allez vous fêter ensemble maintenant Prince Bakali. Bonsoir mon Si, frère. si, si, bonsoir mon frère Bakali. Donc joyeux anniversaire à toi, happy birthday to you. Merci. Donc René Abiri ayeboué, nalaki na Sénégal. Mais naye rapidement pour l'anniversaire ya Masalanga Bakali so na Nalaki na Sénégal. So na sale erreur na français comprendre nga parce que je parle trop anglais puis l'arabe. Ozo comprendre? Ben oui. Donc c'est tout à fait normal. L'homme le plus recherché. L'homme le plus recherché, Bel Naden. Moto compliqué ba leader rebelle na mboko oyo. Mais les leaders tika boye. Mais bato ebele bayebi ke René Abiri à part après nga do ka nga na Koffi Olomide bato to compliqué ba journaliste. To bimisa ba journaliste ben poli ba mal éduqué. Ka nga na Koffi Olomide à part nga na Koffi mosusu azate. Otangela nga sunani. Kisi Nzora. Kisi Nzora. Kisi Nzora a leader. Mais nayebisaki Kisi Nzora il faut aleka sama kolola nga 3 fois. Pas un succès la mboko. Parce que omoni ya ngiama eh? Oh. Ke non loba not. Ya ngiama ti. Kisi Nzora comment se fait-il que akende ko engager ya ngiama na kati orchestre na ye? Otanga koma na bongo te wana leader. Te, oh, te Kisi Nzora a engager ya ngiama na kati orchestre na ye. Et puis ya ngiama azoyemba koleka original. Ce qui m'étonne. C'est anniversaire nanga. Voilà, donc voilà, joyeux anniversaire par rapport à anniversaire. Masalanga Benzema balobi banda koma na lara koma kokangisa batu. Ah, donc mais René Abiri yoyebi si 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 si. Voilà Prince Bakali, je suis vraiment très heureux. Merci. Je suis vraiment bien accepté, bien accueilli. Voilà. Si, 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 si. René Abiri, donc on a remercié Kaka parce que Toutaki Okunda Félix Tshisekedi. Donc avec un partenaire de loger l'équipe bien. Okunda Félix Tshisekedi te ya Chichi. Eh la bossa là qui a excusé nga pardon. Na excusez nga vraiment. Ndé Toutaki Okunda Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Ezalaki vraiment bien avec impact na idéologie, mais Na yo babi babengani yo na la team Wata. Te, moto akobengana nga na la team Wata aza te. Héritier Wata na be boss te boss Cosa Nostra la Pulga Totorina. Benga Janvier, Yoka, te yoka, s'il te plaît, yoka, zela, yoka, zela, yoka, non, nga naloba. zela nanu s'il te Zela, plaît. ba Nga na- mosusu. nga na gérer maman na nga. Na TV5 Benga batika Janvier. nga naloba. Yaka boye alors. Na TV5 batika nga naloba papa. Yo, Yo na Janvier babi keno bokabwani benga ye en exclusivité batala. Est-ce que tu as étudié où toi d'abord? Janvier, viens. Viens d'abord, viens, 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 viens d'abord. Mon cher. Eh, Julien Botalatala. Nazoya, pardon. Janvier, viens d'abord, viens. Viens, viens. Zela, Janvier, viens. Omoni héritier Watanabe. Premièrement, c'est mon cousin. Ya blague te, ba aventure te, ya famille. Kabe yanga kalamba. Donc blague te. Er yo oya travailleur. Wana nani wana? Yoka te, er oya. Nani nazo? Ah, papa. Mo ba bien. Ouais. Ah, mon ami. Si, si, si. Biso penake Bozala kaka. Biso nani? Relabire les fatigues. Yoka. Les Biso fatigues. biso toza te kaka. Oh ma copine, ma copine. Ma te. copine okufa na Oh, sapo, aza okufa ma na copine. sapo, azo ozoyeba Donc, awa te. amitié, Biso toi, amitié normale. Si, si. Ya direct. Si, si, Nzoa. Ma yoka nga na na kanda. Kanda nini? Nde naza wa Janvier asali liste. Asali liste ya mibali ya Karine. Ya Karine. Ake kotianga. Ye nzo. Janvier. Bona tsa te poni. Janvier. Bosa leka place. Te, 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 te. Obika atienga. Oyebi ni kisi Nzora. Eh. En vrai, parce que nga na osala presse moko oyo eza écrite oyo etanga. Janvier ndenge aza wa akoki kokoma kombo no te wana na kati. Te nakomaki mpenza. Ye nzo aleka na ndako. Akomaki. Te. Aleka. Te, Abiri. Janvier, Ye Janvier, nzo- ah, nga mais na- c'est tout à fait so ba Non. komaki kombo Nga na ya ndako normal. wana. Po abanda pe okengela, po heure yo po bando mato okota na chambre. Azali na Makambo ebando lekana. Mais ya kobombanga te, ya petit na nga. Abomba ndeni. Mais ya kobombanga Mais yo te. olembolaka voila na ndenge osakana te. Mbola nini ozela tosola na yo pe. Seke eza ya solo. Te kokima te zela. Eh, moi ba petit oyo. Ba revese yo pe. Janvier yoka te abiri zela. Janvier nga na moninga no te. Nayebi ya nzo. Bakombo tie ebele wana ba fe wuli mushenu ti bote ebele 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 ebele. Te ya Willy te. Héritier Wata. Tie wuli. Mai Wata. Ah, te Janvier c'est quoi la suspension mais solo. Zonga na boye. Zonga na boye. Te yo te na Toza komba. toza pe normal hein. Ote na Toza komba boss na normal. kati. Te non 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 non. Te botike pe aloba te. Yoka, omoni boss. Tika na- C'est mon cousin, c'est mon frère. Te toyoki aloba. Donc Botika Abira aloba Otie na nanu. komba boss. Janvier. Otie na Omoni- komba boss. Tunanga nini Abiri? Janvier. Otie na komba boss. Tunanga Eh, te kobeta ye te. Te kobeta ye te, te zela te. oh. Ngolongo lelamba kobeta ye te. Vela biso sabena wana nalinga Te, makambo te ya yo ozotia bato bitumba. na liste mpo na nini? Nazotia oyo nga na mona. Oya Willy Musheni. Tunanga nini? Tala. Misusu tani ometa nasala ye liste. Erreur To par nasala ye écrit. lituna. Erreur Erreur eza kutu Erreur par te. écrit. To nasalaki liste. Ozomona moto napesaki ye liste apublie ni moto abakise bakombo ya bato. Mais ya Janvier. kombo ya Venzora ezali mpena normal nga natiaki yango mpo Otie nini? kombo ya boss na nga de. Yoka nalobi boye. C'est mon cousin. Il y avait Eza cousin te na nga. yoka. Eh? Bakombo nga natiaki bakombo. Hein. Omoni yaya Nzora natiaki yango mpo nazalaki namonaki. Po ya Nzora ya Nzora ntongo ndo ya ndako nga amona ye te. Omonanga. Ekasi. Kasi Oh, amona. se kobima na ye ya solo. Bien nzoka bozo Eh, wanga nga na na ndimi na nga. Misusu na bosana. Nga na bima na nga na ye. Sikoyo ye nde fala tia kombo na nga te ape. Te misusu nabosanaki. Ozomona bamisusu babakisi moto napesaki liste. Nga na bima na nga. Yo bima na Karina solo. Te nga ya solo. Ah, yo bosola mabe. Misusu eh. misusu nabosana ye na ngai. Net banani. Ba Isaac Parker, ba Destino nabosanaki, ba Junior Mopasa nabosanaki. Ozomona wana nabosanaki. Mais basala. Mais basala. Mais viens nzoka omona ye pe nde olembula. Ya nzoka nga ya nzoka yebi nga na ndo ya pesa ya nzoka mai. Janvier nga na na chambre 1, c'est mama na maman chambre baloba 2. Te eza nango ya solo. Ba Petit leader aza faux mosusu petit. bato mosusu babakisi eya mabe te eza lokola ke omoni kari ndenge aza wana omoni soki otala mosusu toloba calendrier mosusu ezalaka na 31 jour mosusu ezalaka na 28 mais karine a débordé Akoma na combien de jours? a débordé na mosusu na baoyo totangi te na baoyo conscience nde nde Deux calendrier. yoka nde ezalaka l'embouchure de fleuve Congo eh wakuto par découvrir par wana bomba ye moko wana toyebi te oyo na oloba oyo ngai mona découvrir yo nomoni nakomaki mais misusu ya balider mosusu babakisa nayeba ye te Wapi Neti ya na Willy Musheni longola yango. Longola. Bon, bon excuse nga ya Willy Musheni ngam natiaki te mais eza moto napesaki liste eh, abakisi ye par rapport ya kobwaka bato na bave quadra la bane me nga nasalaka oyo nga namona neti ya nzura naotémoigne mpo namona Bosele. Mais ye afinga sele yo ti abisi biso na biso sele oke ye azwa mokanda wana ifo tuna bana maison mère Kamere wana leli mbama Kamere di di cap wana leli mbama Laissons en liste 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 Laissons en liste Nzoka wana leli mbama En tout cas ah, ah, ah. Wana leli mbama wana otangi komela nzoka VJDT Wana leli mbama oh Olendi eh, seke yo oza siri na bato na yo wana leli mbama ya nzoka oh, oza siri na bato na yo wana leli mbala moko ya nzoka oyebi ndenge via bandaka ya nzoka wana leli mbama oh. Venjo elo ekamsika bio bato ebele Venjo yo mpo bima na Karine euh, Bamako MK Saint-Alice En tout cas, joyeux anniversaire na, na Prince Bakali, propre bonbon chocolat. En tout cas, mobali ya solo afandi lelo toza titongo. Et puis euh, merci susu na MK Saint-Alice. Dikoy. Makoye. Responsable. Fabrice Kachuva kombo na ekomi Fabrice Kachuva Kamere Oandikoi Makoye Makoye merci na display en couleur ya Robi Vwemba mobala aleki basi na kitoko Jean-Jacques Panya ya pembe bato oyo bolingaka vie nzora anniversaire na ngai eza le 9 nayebi te vraiment nayebi te niveau na niveau na ozela ba vidéo nayebi te o vie na bino merci beaucoup vie nzora merci merci biso toza tozolia en tout cas merci tolia kitoko tomela kitoko Eh, zela oyo cadeau mais opesi nga cadeau te eh pardon songo bien oh chéri na nga mobali oyo tolingani na Facebook ah, mobali bosala bolingo na Facebook mikolo eh, Pito Kabuya ah, Pito wana oyo États-Unis na kombo baya Pito baluka ye te Facebook akoma bongo te eh. akoma na anglais akoma na anglais Pito na anglais akoma na anglais ndenge nini bato baluka ti merci chéri lelo DHL eyaki na palais atindi nga montre oyo déjà mpo na cadeau na ngai merci pito en tout cas i love you merci na bana états-unis nyonso tout merci chéri tokutana na whatsapp merci beaucoup tabalo parce que tabalo na atlanta soda poto c'est bien moi dirkab fabrice kachuva makoye oanjikoy mk saint alice masese tosepeli tolie tomeli grâce na yo esali bien ya gabi oyo abelo na bosani te gogan héritier wata moto na merci merci euh, boza boza tellement ebele s'il te plaît alobi il faut kende ti so sisi ya gogan abi azozelo de la forêt mpe abenga nga de te gogan wata merci beaucoup alors euh, ils ne sont pas seuls nous sommes ici ensemble avec nos confrères euh, baene aussi ya presse baza awa bapatron ya presse baza awa à l'occurrence de gilet botalatala quand je les vois a inspiré nga makambo ebele à qui gilet botalatala bonsoir losako euh, bakali prince l'espoir de la presse euh, et puis heureux jovial anniversaire à toi nde natindelaki yo na video nalobaki gloire à jésus et puis merci beaucoup na papa na mama malgré opesi nga komba papa na mama te papa bakali mama jeanne Ma, papa bakali mama jeanne oyo babote basaka te babata bani no mai ndomi bandeko baya wili musheni ah, donc c'est à dire que ya wili musheni vient na biso tout mm, code mondial c'est à dire que rejover anniversaire na yo parce que c'est pas facile omoni ata tooseka toosama mbutu nga namonaka mingi mingi eloko na remarke mingi na internet ekomi badelire ekomi trop mais il faut toyeba ke frère patrice ayemami nzembo moko mingi bazalaki na ngai elongo lelo baza na bomoi te do ezolakisa ke eza grâce prince bakali kozala na yo elongo okoki kozala mpe mama yemu na kabinda so ozalaki na kabinda ya mama yemu ye mosusu tongo tozala boye te yango moni na oremercie liboso nzambe epuis na papa na mama oyo baboteli biso fruit en tout cas naza epuis na, na respecte kaka invitation oyo opesaki ngai mpo namonaki ke oza parmi bachroniqueur oyo oyo basololaka bien epuis parmi baye oyo ngai natielaka motema c'est-à-dire babase ya botalatala tant tobeta masolo tolinga boule epai ya nico 3000 na flat na ye ces années là prince keye nango boye ozongisa yango boye ekosimba epuis tala lelo makambo epesaki na idéologie ya concept na yo concept mais yango wana tala lelo tala lelo c'est-à-dire tobaki prince keye nango boye zonga nango boye so oke nango boye omona esimba boye epuis tala lelo prince bakali ba mama Emilie Zemba eh, tous pepele ya mbete wala bata ififa eh, wana wana a contribuer belé na anniversaire oyo mama Emilie Nzemba bien musu to mela ya mais eh, mama Emilie Nzemba mama Kelema en tout cas merci beaucoup na yo en tout cas les combattants de la presse euh, tous pepele musheni hein na Willy Musheni code ya mboka en tout cas ve Willy Musheni merci beaucoup na yo na bata biso donc euh, donc eloko bakisa eza te rien à dire lelo pe yo bala Donc, euh, Prince Bakali, en tout cas, merci beaucoup. Na Baibota, biso partout dans le monde. Les combattants de la presse, aza content parce que tomoni ba confrère na biso, tomoni ba tout tout na bango awawa. Ivi pa na ma PDG, oui bien. Mais oui, super promo, to pesa ba bonne chance. Mambutu et puis super promo na minute et na système abongama na vanda. So sali baje oh Cleboa oh oh nini o site ya, ya petit na ngai modero de la presse Mode, akimbe ah, o oh, petit na ngai matika songo o oh, petit na ngai adam suluzolo o oh, place aza ah, te wana na ndenge ambiance wana bamasa na ngai eh, na ndenge ya boulot bapetit mpe bazali mais na ndenge ya age meme na ndenge ya boulot bapetit baza mais na ndenge ya bamasa ya ambiance mpo yo kokabola ngai na bango te mpo omoni micro ekoza mpe eh, botala ta fana wana bamasa na ngai en tout cas eza na meilleure façon ya kobwaka bango. Donc merci beaucoup na yo Prince Bakali, rien à dire, nayebi que on est ensemble, donc euh, to continuer yango. Merci beaucoup mpe na patron ya Cleboa de la nation Toto Mbanda, nayebi que tosololaka na ye basérie moko boye, ayesa nga mpe kayebi nga bakota basalongo banini, donc mamutu. Merci beaucoup, toza na Yves Pan. Nga Yves Pan, non Yves Pan se namoni namonaka yo apparemment oma lipasa na Yves Pan PDG. Bonsoir. Yves Pan, ouais, bonsoir, Prince Bakali. Mais conseiller privé. Voilà. Ah, on m'a conseillé. Oui, tango, tango, obaki na ya, na yebisaki ona, na yebisaki oni. Benga ye nanu, benga ye nanu, ye se botalatala ozala. Ota siko. Voilà. Tala. Et puis ah ya bese eza te. Te biso eza te. Ah bese ezalaka te. Ah biso eza pe na Et puis eza pe na système te ko kitisa pantalon nga na telema ya gumbama. Rien. C'est comme c'est moi yango peke. Te bwakela te oyebi yango bien que comme pe trop na presse. Donc on est ensemble. Yves Pan, un mot par rapport à la réception à Lelo à l'occasion anniversaire et à Prince Bakali. En tout cas, Prince Bakali, merci vraiment belé. Et là on a simplement plus ces considération. Et comme tu le savais bien, na makambo eleka leka leka ebele euh, lelo mame mili nzemba ala ngambo na yo lelo vina biso tusi mpe mpe mbetolo ala ngambo na yo c'est grâce à Ivipan wana bato na yo baza ya ngambo akoma mpe ya yo. Donc euh, Prince Bakali, lelo nasepelano makasi, oza reconnaissant avec bato babanda mwa mosala liboso. So batanga bato babanda mosala liboso, toza mwa ebele, tokota mwa 7 8 bokotanga te. Ah, bagile botalatala bozali, badame luzolo bazali, bandeko na biso lokola balin, bon alain nde elaki na mwa nsima na biso, mais akota na molongo, bamatika songo, matika songo, Hervé making of, voilà, bandeko ebele. Fredi Akimbe, Akimbe mpe na nsima na biso, baye na mwa nsima. Donc bandeko baye mwa ebele oyo babanda mosala oyo. C'est ça mes frères, hein? Mais c'est ça. Nasepelaka parce que ndeko na biso Prince Bakali acceptaka aussi. Ba Jazz Kavulu mpe babanda mosala okala. Et puis internet nde na nsima na bino. Donc Jazz na nsima internet na nsima na na badame sikoyo baye na nsima, mais Jazz Kavulu abanda mpe mosala mosu ete mpe liboso mpe yanga botalatala. Alors on a clôturé na bino parce que le jour collation na nga Jazz azalaka na puce moekaton jour na sisa na ifasiki tasiko Jazz esa simba da micro kala na Popol Mopasula. Yves Pana clôturé par rapport à la réception à Lelo et puis na bateau tout bateau de partout dans le monde. Et salinga plaisir makasi et omoni ntango Nzambe abakiseli yo année moko de plus, il faut toujours okumisa ye malgré tolia tomela na biso awa, parce que tolie déjà, tomeli déjà danger awa. Allez, spaghetti na fête no esalama te. Ah, spaghetti. Ata fête ya Nico 3000 esalama te. Spaghetti sikoyo batya nini, batula nini, il faut comprendre cheval. Donc wana ezalaka te, même baboso ebele batyango te. Donc mais yo soki omemi na niveau mwa likolo, donc en tout cas na ndenge ya poto. Donc en tout cas merci vraiment, parce que omoni Prince Bakali na niveau omemeli makambo oyo, tosepeli yango makasi. Mais il faut okumisa Nkolo, parce que ye nde moto apesi biso ngolu mpe grâce wana tokóma na niveau oyo bane oyo ebakisama. Donc nayoki Dorcas kuna, ye azalaki pa Pisha, alongwa, abebana na Pisha, soit disant mama mbongo. Patron. Balongwa bakali, ozomona bakalisi bangolo batelemi awa, bango nyonso baza bainvité, mais biso bakolo feti ndeti biso toza bakolo feti. Merci beaucoup Bakali. Merci beaucoup. Alors, comme je l'ai dit tantôt, je suis avec H Noir, aux représenter la team Wata. Bonsoir. Bakali. Te. Joyeux anniversaire Prince Bakali. Et puis olati bien. Bana nayeba yo chemise abi olati yango. Depuis nayeba yo. Boss Lady. Merci vraiment Bakali. Abakisi mbula moko. Une année ça s'est fait. Donc yolanda na papa chéri. Donc yolanda na papa chéri na Venzora na Joseph Kabila Kabange. Excellence. Excellence. Che Guevara. Eh, l'homme de Kingakati. Donc euh, donc euh, mbotama elamu nzambe abakisa ebele euh, bana poto bana poto ya wili musheni koda mboka ah. malgré baveste nyonso oyo opesa bakali alati wana feti te bakali ya wili efo lukela bakali baveste oyo oyo ya ye moko mpo baoyo ozopesa yana nyonso ezokoka ye te merci bakali merci na bato nyonso namoni vraiment tala nde naza entouré donc fete oyo eza bien yango mpo na nini soki osilisi kolia komela epuis okei na moko bien yango Merci Mbebele, bonsoir, très bien habillé. Hein. Ouais, merci. Alors par rapport à la réception à Lelo à l'occasion de l'anniversaire à Prince Bakali, un mot. Ouais, on a souhaité nous bah, bon anniversaire na Prince Bakali donc euh, babi mbotama elamu. Donc vedi umela quoi donc euh, oui, ça va. Merci beaucoup. Il s'appelle Alain Gombo. Herman Emporio, garçon slim. Tout continue toujours entretien par rapport à la réception à Lelo à l'occasion à Prince Bakali, l'espoir de la presse. Eh, naotikela bango micro mais au moins na remercier bato basalaki en sorte que nazala euh, quand même à l'honneur et puis mambe eleka très très bien mame mili nzemba tous pepele ya mbetolo mama likele mamami ya wili musheni koda mboka merci beaucoup à toi et puis mk saint alice owanjikoy makoye merci beaucoup il faut aussi dire merci à Héritier Watanabe Boys Life euh, monsieur le chanteur il faut pesa ye merci opesi mpe merci na na bastar ya mboka na biso bango nyonso eh, eh, bastar ya mboka na biso nabengaki bamise ya maison mère ya la team wata bcbg quartier la te baza awa namoni animateur moko aza wana mais par rapport ya réception ya lelo aosala mpe elongo ya quartier latin nabengaki baorchestre nyonso quartier latin ti lelo baanimateur non s'il te plaît non c'est pas un problème ya motuna ti lelo na quartier latin baanimateur bazala botalatala ya question Alors, natikali botalatala, gilet botalatala parce que non, grâce non s'il te plaît, oh c'est là s'il te plaît. Nasi samamlanga au tout nae. Merci à toi de la nation parce que grâce na yo, naza à l'honneur et puis euh, Pichu Mangaya boss Lederman Emporio. Berger Junior, merci beaucoup par rapport à la coordination clébois.com Kinshasa mais Herman Emporio, garçon slim, merci beaucoup à toi. Encore une fois de plus et puis euh, sans oublier Vicky Mbelani papa na Kimberly Miyake Beverly na kati ya Londres grâce na yo na fêté anniversaire aussi Vicky Mbelani papa na Kimberly bon, et puis tosombelaki yo moto moto asombelaki nga moto Kenny Mbumba arme lourd l'homme de double Rolex en or et puis tonton Palace tonton Tiamuna Palace merci na baye tout batali biso partout dans le monde Tracy Melenga mon ami Jazz Kavulu Karine Mokonzi Selo Oscar Jazz Kavulu aza parmi ba fille oyo nga nayebi non, merci beaucoup aboma libala te merci beaucoup na baye botali biso oyebi ke biso toza bato oyo tolingaka vraiment mosala tobeta kaka lisolo par rapport impression na leki ya motema leki ya motema par rapport à moko agapao malika bonsoir bonsoir votre impression par rapport ya anniversaire ya prince bakali Ouais, voilà, merci beaucoup. Nous abonné tout. Il y a Cléboa, je crois. Ouais. Euh, merci beaucoup. Nous avons tout Balinga Josman Malika. Impression par rapport il y a il y a anniversaire à Prince Bakali. Nous sommes contente premièrement parce qu'il a pensé nanga. Barezi kuta auto fêter anniversaire na ya sala na tricage. Abengisaka baye baye mais j'ai compris que Bakali pas mutu nanga parce que a pensé kobengisa nga pe parmi batu na ye. Donc voilà, malgré sali ba liste bosangani mais on ne change pas l'équipe qui gagne quoi. Donc voilà quoi. Nayebi te nde tokutani biso nyonso na kati ya fete awa boye biso nyonso omoni ke tomoni malgré toza baprésence ya babaresi toza babotalatala toza ba yves babenji biso nyonso nayebi te baprésence ya bandeko nyonso Ouais, ba présence ya bato nyonso esenganga bien yango sikoyo okomopesa nga mokongo nasi na respect oyo opesaka nga okopesa nga nasi na respect na nga toa na kati ya bwati bakiti yango merci beaucoup merci présence ya bato nyonso ba yves pane ba baresi vie na nga Yves Pan, Julien Botalatala, ba Benji, ba tutu oyo bozalaki ensemble bino ah. nyonso monde entier eyebaki bino. Merci beaucoup na na question wana. Na remercier toujours Prince Bakali nda sangisi biso na ba Barezi, nda sangisi biso na ba vie na nga Yves Pan, ba Dodo. Euh, nda asangisi ngai na bavie njora en tout cas eza content et puis janvier wata tobanda olobana te mais lelo tolobani. À l'occasion anniversaire Prince Bakali. Donc voilà quoi. Merci beaucoup pour la présence ya bateau natangi bakombo mais oh amoni natangi kombo na été je m'en tape. Wana eza ndenge na bino Yves yo bazwa mopende na ye. Un grand merci na ba confrères na biso beauté image baotala biso depuis Paris. Euh, mon frère. Okoloba? Beauté image na ba batali biso toza na Barezi, beauté image Tracy Mbelenga mon ami, Glody Diasuka, euh, Jazz Kavulu, euh, Adam Suduzolo, Batutu, Barezi. Losako. Losako Julien Botalatala. Votre pression par rapport à l'anniversaire ya Bakali Prince. Euh, Prince Bakali, euh, joyeux anniversaire à lui. C'est un confrère. Il fait pas mal son boulot. Moi, je dirais que une année de plus, et puis ça met la batutu te, mais il est quand même ajouté en gros. eza peut-être na bato babotama na ye lelo peut-être baza te mais ye quand même abakisi une année ebakisela ye bamakambo ebele ya bien josmania na nini nzela nasepeli nasepeli na présence na nga na anniversaire ya prince bakali parce que barezi kutu mutu na nga mais afeta na tricage merci beaucoup merci basalelanga anniversaire surprise euh, la personne asalelanga anniversaire surprise nabombi kombo mais aza nanga sur place donc euh, voilà nasala kutu fete donc hey, merci Julien Botata joyeux anniversaire à toi Prince Bakali euh, c'est un ami un confrère nzambe abakisela ye ebele une année vraiment atika nde kisongisongi na baquestion na ye beaucoup plus merci beaucoup balobi prince bakali tika songisongi tosaka mosala nde tobaka toujours na baye baza na biso te fredi akimbe matika songo frank stemai vincent chiluizi frank stemai vincent chiluizi mike lokamba mon ami tout le monde baye bazwaka na biso partout dans le monde s'il vous plaît Euh, non, s'il vous plaît, avec tout le respect que je vous dois, tanga bato baza na la page, so tangi ba Malika to mona c'est bon. Soki reconnaître Malika, il faut reconnaître que moto apesa ampleur Hervé Making of. Il faut reconnaître Matika Songo. Il faut reconnaître Freddy Hakim, il faut reconnaître Julien Botalatala. Peu importe ata bazo ko publier botala ba 100 000 vues bo reconnaître ba bazala ba s'imposa. Wana toyebi mais l'état passé ne revient plus. Accès nango te. Benoît Lukuku Sanfu baza ndenge moko na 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 na, na Paulin Mukendi te. S'il vous plaît, votre pression par rapport ya et ya anniversaire ya Prince Bakali. Ouais, anniversaire Prince Bakali eleki bien, yebika biso moto oza na page. Ba Pacho RFI, ba Ken Piana, bango nyonso. Te ba Pacho RFI na ba Ken Piana c'est bon. Po toyebi ba na la page. Mais les ces années là tolekisa bango mpe bakenda eh, ezalaka bave lwambo tokobeta su masolo na bango te kanda eza mikolo tobeta masolo oloba ces années la nde nini na minute oyo fimbu na fimbu eza la page ekangabona alobi nini bona alobi nini abi baken piana c'est bon banani na ba ces années la bato oyebike nzambe na pardon excuse nanu na miso bafani mpo ofinganga mpe ah malika excuse nanu parce que ofinganga wana petite sœur na ngai yolo s'excuse na ba fani parce que ofinga ngo sala ba crash ala kitoko ah. boyebi koleka mabole azofinga siko pwani koleka mabole oyebi ntina ndo finga ye hmm. talaka mwasi ya kitoko bozwa ye nao bien bozwa ye tala no malika tala no siko erreur na ndo finga aboso wana benji te bayebisi nga basufle nga nde na litoyo mona kimi malika siko tuna nini mwasi ya kitoko mbanga ebele hmm. sikoyo na ndo olinga oswane trop pwani pwani bien te pwani hmm. alors asheke hmm. omoni na pavillon 5 omoni basheke baka na bapavillon 5 pardon s'il vous plaît ngai bongo te votre personne par rapport anniversaire eleki kitoko nde bayebika bavile na biso basabena wanani bayebi mais anniversaire ya masa biso bakali c'est bon Eh, anniversaire ba star talaka la poule kakoza nosa totorine ya tembe apesa bino motu makasi ok il fallait asombela bino mituka il fallait bobanda kotonga asombela bino baterrain meme ya ba 300 dollar ba 500 dollar mais bokoti barando ya bitumba oyo nyonso ezali ya ye mpo okota kasho abimisa yo kashe judiciaire eza kobeba biso tokota barando ya mambole ya Karine oyo bomengaka s'il vous plaît te naoloba yo votre pression par rapport ya olobi mpe te yo olobi yango impose nga par rapport ya leader na biso yango nalobi yango naoloba biso tokota ba rancune oyo eza ya mambole Karine oyo boyebaka mokonzi toloba mpe verité napesi mpe pegi tita mbote eh, pegi tita mbote général mia tembo euh, francis mia tembo vraiment obi chroniqueur ya nini yo neti yo oza mobali chroniqueur nga aza chroniqueuse tozwi ya julien botalatala vraiment cameraman ya club oyo azwa ye bien omona mwa différence na yo o mwa différent ya julien sikoyo ozwa ye ozwi malika sikoyo tala différence na bango ye sikoyo. Il faut zwa ye lokola nani? Omoni batiele oyo ya mompono po mwasi ata ya boye akozala te na Zela, nga dédicace on appelle son nom Jito Diadi, hein, frère à moi. Jito Diadi, kasi tala boga, mamba so tala it. Tala mutu ba obwaka ozomona te. Tala mutu azobwaka, tala. Asipa asala yango eza na Jito Diadi. Naleki na biso nyonso. Yo oleki Raissa Mukusa. Mwasi ya boye te ya boye nayebi te bata poto bolandela no boye. Yo siko mosala no nini ezala na internet? Na mikolo oyo yoka gilet botalatala nga mpe nalobi opose nga question. Mutu afasona yo bayebi yo. Nga mutu afasona nga aza te, nga wata. Ngai na ya ngai na ya ndako Karine. Ebonga nayebi na ngai yo, nga nayebi na ngai yo te. Yo solo oyebi nga mpo na Karine, mais nga nayebi na ngai yo te. Pesa Karine merci mpo afasona yo. Te, nga nayebi ye te. Yo ozoloba nga ke yo oyebi nga mpo na Karine, mais nga nayebi na ngai ye te. Tala niveau nga nayebi kaka efi moko aye alati bilamba ba rouge msungulu akokanga ye mwasi moko wana ta ya babien te. Siko tala niveau sikoyo esanga Karine. Karine, c'est qui? Ok, merci beaucoup. Awa eza émission wana te, eza par rapport ya Ah, par rapport à impression, c'est bon. Prince Bakali tofete kitoko, nayebi bafilme ezalaka bamourine bola. Mama Emily, mama Lizemba, mama Emily, mama Likelemba ya tous pepele ya mbetolo na Willy. Te, nga nayebi bien sûr, nga nayebi kaka ke Maurine Bola, nayebi kaka bamalika. Selo moko mutu mosusu, pardon. Pardon, ah. Botalatala mutu mosusu, bokomona ye ta mosusu aoloba makambo esepelisa bino, mais nzoka nde si babebisa ye ndeti Janvier aza ya kobeba, babebisa ye déjà. Janvier, est-ce que yo osala siko na site nini? Te, Malika, Malika, faut bocomprendre ye. Mwana petite sœur na nga na nayebi mwana yelo ti kobota na ye nde abota, abota na mise na biso, nayebi abota na mise na biso, mais mise na biso na minute oyo nga nayebisa mise na biso nabi te, mwasi loka bamalika osala erreur na vie. Bobenefisa nini ndenge bolingaka kodefendre bamise na bino wana? Malika, nayebi te. Non, ça va. Un gros coucou. Brandis Italien français perdu au Congo. Voilà. Ça veut dire papa ye wana. Tika bilobela. Te, nasali ka dédicace nde bato nyonso basali. Aza petite sœur nanga, malgré ce que tuna nayoka pasi na motema, mwana nayoka pasi na motema. Boye botalatala na internet oyo olekanga mituka, mais na esprit na elamba te okutana nango. C'est bon. Voilà, bana poto bandima. Oyebi ke eya na ndeko moko na Belgique wana etanga kombo eza te. Voilà. Merci beaucoup ndeko na biso na Belgique olela Malika. Malika mpe aza wana na fimbu na fimbu, ozwa contact okoma. Malika azala gentil. Bajanvier totraitaka bango boye parce que babe indiscipliné, faut tokendaka na bango bongo. Nga sikoyo Malika petite sœur na ngai lelo na